Okotraite moninga mobali de kizengi te par respect. Aa chef d'entreprise, aa mokolo, agéraka bato. Jérémi na propre frère na ye amema mama makambo Dubai. Lelo bacomédien ebele bavoyage te, ata mboka libanda balongola complexe mpo mama Olive Lembe moto abando amema bacomédien liboso badubai wana. Mais Jérémi na bapropre frère na ye amema bacomédien, bapapa Alain, bato ebele oyo lelo YouTube eza copte. Biso nyonso Nzambe apamboli biso, apesi biso YouTube oyo ezaki biso tu fo toluka mbongo wana, mais ebele bakoreproduire te po ani. So eza facile. Nayebi te carrière Jérémi abanda théâtre na carrière Madoso na aza na expérience avant. Mais Karine kutu fo bango bazala na baavantage parce que bango basi bana mbuma, bana eloko ya plaisir. Mais babi na kati ya likambo ya Karine ya Mado na Jérémi, kombo ya Kevin eye kotanga mami babi. Kevin nani? Kevin Sidney. Totalaki miso moko Ibutu asalaki abi moto akopelisa moto entre les deux côtés eza Kevin. Pourquoi bauta kokanga Kevin Sidney moyibi awa ya mbongo ya maswaku, ata osala sortie médiatique te? Tomoni kaka likambo ya kisongisongi ye wana, mbongo koki kosala émission epa na Congo Lisiba. Babi réaction ya Jérémi ya Kevin eza mpenza. Pourquoi quelqu'un qui connaît la chose bakomemisa exaucé kiala kolo ya pamba koyoka likambo modèle wana? Te, makambo ebele mpe elobamaka na ndako ya Arline oko. Arline akosaka makambo. Makambo ebele. Bakombo eza cité. Makambo ebele nga mpe nayokaka na ndako ya Arline. Makambo ebele moko a témoin. Oh, botya ete eyaka mabe, eyaka na bapreuve mosusu ekozala théâtre silama ya na parent oza. Nga makambo ebele nayakaka, nayoki, nabetisaka mpe kara makambo ebele. So mpe babi mpe Kevin aza na kati, oui, mpo azalaka mpe na baarline, makambo bato nyonso ozomona. Mais so pene eza Kevin moto apelisi moto to ye moto atieki songisongi, atika, aza mwana pasteur. Omona de la part ma pasteur, puis de la part asaka mpe théâtre, atika bongo. Yango na baka mwana moke na makambo ya mikolo fo kosilamaka, mwana moke na makambo ya mikolo fo kokangaka mbek, kokanga mbebo. Yango nagangela mwana na Samira, Samantha, place mikolo baza kongi kaka koloba yango zipolo, tu vois. Donc so eza bongo, balukaka terrain d'attente parce que Kevin abengaka Jérémi yaya na ye, Jérémi abengaka Kevin leki na ye. Ozomona kisongisongi eza bien te, surtout na bana mibali. Biso bapesa biso oyo mpona koboma makambo. Mais Arline azalaka une personne fausse te. Arline aza vrai. Nga mpenza bacamarade na nga misusu toliaka na bango mpe tosekaka na bango. Yango omona babinemi mosusu nakokanga ngo na betikala bongo. Ba Arline afandisaka, alobelaka bamakambo bato mosusu baloba. Ah, normal kaka, normal kaka. Tika biso normal. Omona. Normal. Naoloba makambo en plein TV. Je sais de quoi tu parles. On a bien normal. Mpona oyebi so ke eza makambo, oui, mpe eza makambo vrai mpe Arline asumaka bien. So otuni, balobi loba oui, ngambo nalobi benganga dozo. Mimika Bongo na Kari ya Mado bazali so na tournage ale, bakoti na chambre, balobi lobi lobi. Soki motu moko atema wana so mpe na kati ya sa mbetwe, soki mpe nani nde le mur des oreilles ale, ye nde moto aya amemeli Jérémie. Ozomona makambo ezalaki ebele ebimi. Babi mpe bongo, babi explication mpe mosusu, babi ke bazali na kati ya tournage, balobi lobi, balobi ntango bazongi, moto azongeli sikoyo Jérémie ezalaki so Karine ya Mado. Karine ya Mado alobi makambo eza mpe kaka trouble. Compliqué. Balobi o te o Jérémie akoma na kisi, kisi ya nzinzi. Donc Jérémie aza mokokoli ya manga. So bafilme, bafilme surtout mango etela banzinzi so botambola, bato nyonso fo balanda ye. Na moto aza na bakisi na ye, motu mpe apekisi moto osimba kisi aza te. Bato balingaka Cardozo baza, bato balingaka Mimi Kabongo baza, bato balingaka. Babi mpe monga Jérémie so bapesi yo kowelela kolia te, fo kiotya wana église nde babi na chambre babandelo bamakambo biso bape mwa. Dollar ya Satana na dollar ya Nzambe ezalaka te. Nyonso bachange yango to moko na bona place moko. Toki ochange 100 $ moko, babi oyo eza ya Satana, bakomisi yango dollar eza ya 28 te, oyo tokomisi yango 30 fo eza ya Satana, ya Nzambe nde 28, jamais. Yaka dollar. Yaya, tosambelaka, kisi mpe eza permis mpona motu nyonso. Toi libre, faut oyeba ke bato ebele, tu sais, être grand, c'est savoir supporter aussi l'élévation des autres. Na dévoilé to na bomba. Bah, c'est pour ça. Oui, basurprise eza. Décor ilonga déjà ozala kati ya film ya biso ya sika. Oh, a tourné? Donc voilà, ouais. Ok, a tourné na kati ya SB. Oh, a tourné te po ani sila aza ya na ye. Ok. Sila ya na ye. Baza bona problème te. Ba tala problème moko te. Contrairement à ce que les gens disaient que peut-être Décor ne jouera pas Sila te. Pourquoi? Parce qu'il y aura trop famille. Mais non, même pas. Décor aza artiste, aza artiste ya motu te. Aza artiste ya bato nyonso. Et puis na kati ya SB, Décor déjà joua. Donc voilà, ba Décor baza kaka ba artiste moko très conscient, ba comprendre. Ba Gesho, ba Dacosta, ba comprendre que wana ya na biso, faut tout ça boulot. Faut la récolte partie. Par-ci par-là. Donc voilà. Il y a Jimmy Bella, on a peut Tout le plaisir est pour nous de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez chez vous. Dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez. On vous dit un grand merci. Bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous de Karibachi à la présentation, toujours dans le souci de vous servir. Je vous dis un grand merci. Je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa. Nous sommes dans la capitale de la République démocratique du Congo et à la présentation, c'est votre humble serviteur de Karibachi, à l'homme de Boya et Makamboeza. Je suis là toujours pour vous tenir compagnie, pour vous informer, pour vous divertir, pour vous apporter la bonne humeur, la gaieté, pourquoi pas aussi vous apporter la, le, bah bien, la bonne, le bonheur. Vous avez voilà, ma promo belé peut-être, la famille, la moussala, complications par-ci par-là. Bref, tant bon, on aura des Karibachi, tout bon, on a invité, on a proposé à Bino, tout le analyse, on a celle à Bino, là, ça qui vous aura vraiment très content. Et aujourd'hui, j'ai le plaisir encore de partager cette émission ou cette plateau avec monsieur le journaliste Barezi Baza. Bolinga Dio Nabiso, Bolinga Maramtolo Baka, Bolinga Banaliste Nae, il parle tellement bien, il est intellectuel. Comme ami Benga toujours qui est dans la classe, différence, bah, qui est dans la classe, bah, qui est dans la classe, banalise vraiment, le lengue et qui est seni. Et moi, dès que ça la face à la caméra, on a long, on a bimaka, on a vendre na Barezi, toujours par rapport à ça qui est dans moi, big na papier les cas. Mais je dis un grand merci, merci à Chris Canard de celui qui est derrière la caméra, il a ciblé son image cadrage. Merci à Bisso, j'ai dit un grand merci à tout le monde. Laissez-moi aussi dire un grand coucou à tous les abakouks du monde entier. Au Batal Arabiso, tout consommer ba film na biso na SB, tout consommer film na biso na Katsa. Les abakouks de SB. Merci à tout le monde, au de partout au monde. Si Chris est d'accord avec moi, font la caméra pour dire bonjour et bienvenue à messieurs les journalistes Barezi Baza. Bonjour Dekaré Bachia, bonjour à tous les internautes au Barota la biso de partout dans le monde. Voilà. C'est toujours un plaisir aux Arnayo. Madame Sabino Bouvois Tité, Dekaré Lati. T'es trop trop la saison sèche, yango bébé non? Eh bandi do bien. Mais là eh biso na kika deska malika kinana ngo. Même là kita te. Eso tala météo. Kina kine ka bu météo météo c'est malika na kisasa. Malika mbani bon séjour. Bon séjour en Afrique du Sud. En Afrique du Sud, là on a un bon séjour aux États-Unis. Ah, qu'est-ce que OK, États-Unis. Eh Malika mbani bon séjour en Afrique du Sud, bon basangwa boss. Et puis ça boss rappelle na besoin na mona e bango tsebele et puis maman internationale en Afrique du Sud pe na pesi bango mbote. Donc le plaisir zalaka wana to partager un plateau oyo. Ngana ba chia poto pesa bango kaka le meilleur na biso par rapport ya ba sujet oyo toyelaka bango ba différentes actualités. Alors bobwaka ba télécommande bosala biso plaisir. On a remarqué bota ba émission ba vues ezozala mokie. Toza ba couple to motivera bino. Botala ba film ya mams pour ala mama ya biso to soutenir ye. Bino pe bo soutenir ba tonton botala pe émission ebele bo chepe mo pepe ba j'aime ba commentaire ebele ba bo ignorer ba publicité Bo bo partager bo tiki pe na mo émission pe tala mi moi 20K. Et bon ça biso bien. Encore 20K comment likabo za 20K faut Hey, hey, problème. Bo Qu'est-ce qui se ebele, passe? bo sa ma belle tonton na bino pe na ba tonton na bino. Tonton Barezi, tonton Bachi à 2 carrés. Ah non, beaux gentil ça biso maman la bien. En tout cas, 2 carrés le plaisir est on a ngana yo. Tout panza pena teke na pesi bambote rapidement kaka. Voilà. Par rapport il y a entrée de jeu. La maman Igeta Kamanzi. Maman Igeta Kamanzi, babisou ebele et merci également à Gilles mon ampoute mon papouche. Maman Bizi Mondele, maman présidente et enfants sont tranquilles. Mère Abiza passion. C'est parce qu'il est d'amour on a bandé. Non. Maman Obela. Ah et on a biki kate. Non, Abiki déjà maza convalescente. OK. Donc on a dit un bon abattu. OK. Donc voilà. Euh, et puis merci na Yannick Chamba Godson boss Mboka. Boss Mboka. Deux comme toi n'existe pas boss Mboka aux alarayo moko maman. Merci également à maman Nathalie Fikipo et à papa Paul Fikipo FBT. Madame Alima Kamara, mère boss. Madame Alima Kamara, la maman de Babizou Belé. Et merci aussi à Rokia Kamara, les mère boss. Ye moko para patron na coin na ye. Donc, famille Kamara mobima babonga. Destinée Ondongo, Destinée Ondongo, la plus belle, qu'à la tête aux Brazzaville. Pour tokende mpena komona mama Destinée Mama Ondongo. Destinée Ondongo. Par rapport à C'est par beauté. rapport mama Destinée, tosala mpenza voyage wana na bashia, tobeta mwa tour, tosala mwa reportage moko kuna, ezala bien. Masalaka Star Braza. Star Braza, mokonzi ya Fashion Police. Donc bambote problématique. Ebele. Donc voilà, boni basango ya mama Marie-Hélène Motema, papa Guy Ngoya. Ngoya, voilà. Merci beaucoup. De l'autre côté de l'Afrique ici, je pense notamment à mon ami et frère Mitterrand Maquet, c'est Mythe Mac de Afrique du Sud. Merci à Eric Kabongo, le code de plus 001. Mama kolobeza ebele, mais nakobomba mpo mama kolobeza, mais Eric Kabongo, bato batala biso. Voilà, Baresi Baza, poni santé? Ouais, ça va, par la grâce de Dieu, ça va, ça va, sauf que Ezoi problème, ça va maintenant? Non, faut ba basala opération. Baopéré, bakata yango, balongola? Bakata, oui. Mais compliqué linzaka, non? Te, compliqué te, vu que katanaka ya likolo awa. Baolongola mimi ndume ndume ya bamimi bolamu elekaka ebele, babisous ebele. Christelle Lina ya papa Pedro, babisous ebele, bolamu eleki ebele. Une sœur comme toi, nayebi te. Christelle Lina, umela na yo. Masalanga Fabrice Mokenzi, bambote ebele. Donc voilà. Voilà, Baresi Baza, tozalaki na totaki kolekisa moment moko boye triste. Nouvelle efrappaki bakoktu, efrappaki surtout babombo oyo na nkombo ya chef te na bango akotobongisa papa na bango. Topesaki programme dimanche, ezalaki enterrement ya papa Mbembele. Lelo tomoni baobsèques eleki, mais il y avait beaucoup de lacunes to mpe bato bakulu baréclame na bacommentaire absence très très remarquable ya Sila Bisalu. Babi, et pourtant pendant la semaine abandaki komonana na matanga, mais na veillée mortuaire bato bazelaki ye, na enterrement bato bazali bamonaki. Babi, qu'est-ce qui s'est passé? Aboyini koya to azalaki aza wapi? Les gens se posent des questions. Non, mam aza en déplacement. Aza en déplacement. Bientôt là, bomona ba date. Parce que so bose rappeler, mam, c'est l'émission moko asali na Vincent. Abayi que année oyo bozwa deuxième saison ya Sila l'Ivoirienne. Et puis tokozwa badate ya baspectacle. Et mam akendaki mpona bacontrat ya baspectacle, ala te bozwa badate wana, Paris, Belgique. Donc bomona mpenza ke délégation ozala la première actrice. Bon, nyonso eza oloba te, faut faut boboma mosusu. Eza Faut pas bandoki baza te. Donc omona mpenza makambo eza ebele. Donc tu vois, donc eyaki mpenza na mwa suka e asalaki ke azalazala trop na matanga, azalazala wana. Amona na mona na mingi, Michou Membe, c'est sa joie. C'est alingaka bana na ye nyonso, abenga, akoma kobenga Michu, Michou ma joie. Donc Michou aza esengo na ye, sikoyo esengo akoti mawa. Donc raison pour laquelle mamsa bando ya matanga tous les jours na Oh, à ndako. Transférer, à transmettre et Donc voyage wana ya bonne mams humeur, faka voilà. misalela yango déjà bien avant. Bébé Yann apesi ye mbote, le manager. Ah, ok, manager Fallait déjà Yann. misalela yango très bien avant, mais sauf que ar matanga ye nde arepoussaki. Mais vu que ezalaki elongo yango, amikendelaki. Mais nous, on était là, on a représenté mams. Bébé Yann oyo azalaka représentaka mams de partout. Partout, voilà. Il était là présent. Babombo na biso, Naomi Lokwa, Naël, Patricia Bazongo, Bambino, babombo nyonso. Molière Rissel, tomonaki Gaëtan Kiseka, qui encore, Léance, ozomona. Bah, Donc, oui, babombo bazalaki ebele Ah, mpenza. problématique, oui. La Oh, c'est que ça. Oh, non, non, makambo na sérieux là, c'est que ça banga biso eza Exemple TV, tona double caméra. Ah, aïe, aïe, aïe. Osentir Chris Canard. Yeah, normal kaka. Aobalance biso, eh. Normal kaka. Eh, donc, Ah, oh, ça ni traumatisme kaka. Donc nzambe asunga biso, tokóma na trois caméras. Bamatériel ya sika, bacaméra oyo ewumeli. Eza na mama moko abengai nga, je crois mama Clarisse, si je me trompe pas. Ah, tonton Nathalie, obi oza mezo bamatériel et tout. Mama Clarisse, si je me trompe pas, na Belgique. Mama Clarisse, s'il te plaît, obaki orappeler nga, rappeler nga, esalanga bien. Et puis mama Magui na États-Unis, abaki oyelanga mpe téléphone moko ya bien mpona bamwa bareportage, esalaka biso Mais tout le monde bien. Mama Ketia aussi, Ketia Ekila depuis les États-Unis, babisous ebele, malgré mikolo obwakisinga, mais bamboti ebele place oza. Voilà, tout le monde est remarquable, très remarquable, bah, présence très très remarquable. Il y a bah, Ya bacomédien, même si absence ya Mams emonanaki te, bacollègue ya Mams, baninga ya génération to baleki oyo basala biso, bato bayaki koassiste mpenza Michou. Nde tomonaki poste Michou asalaki, remercier bango par rapport ya merci nde baassistaki, même si Mams azalaki nete, mais balakisaki bolingo na balakisaki. Mams azalaki, sauf que azalaki te na présent. Azalaki, azalaki. Bato bandomona baimage et puis bato mosusu bazalaki: "Pourquoi bino boyoki kaka matanga bofilme?" Michou aza personnalité publique. Personnalité publique, ata décarré lelo okufeli, nga Baresi nakufeli, moto nyonso akufeli, moto ya public bazalaki kaka na video. Tomona yango mpe Banigéria bakufeli, bomona mpe baoyo oyamba bango, bavideo ezali. Donc bokendaka avant botya bacommentaire mosusu, boréfléchissaka, boyaka na bacommentaire à la con te. En fait, tu vois, personnalité publique ndeni boyebaki un tel ayaki to un tel ayaki te. Donc il faut bavideo ezala, esalaka biso mama na bia. Nde bandeko mituna oyo, tomoni Naomi te, mais tomoni Naomi azalaki. Naomi abando ya maid fois eza sikoyo, bajour mosusu peut-être bacaméra mpe eyaki te. Voilà, surtout tomonaki soutien, peut-être tomonaki coalition bolingo balataki Michou, Michou akolela, babi Michou akolela, kolela ya kati oyo eprovokaka maladi, mais tomonaki baninga bazalaki toujours bakofortifie. Non, mais deux carrés, chacun de nous a sa manière d'exprimer ses émotions. Tu vois, kolela ya Michou ya kati to ya libanda, mpasi oyo azoyoka, moyen expliquer yo tonga eza te. Eyebi kaka ye mo, mpo papa nazali papa na bango, ozo comprendre. Mais l'essentiel, aleli kaka, tu vois. Nzambe kaka abatela bato nyonso batika na bomoi, parce que liwo eza ya biso nyonso te. Lelo ekozala X, lobi eza Y, c'est comme ça, la roue tourne. Sauf que tobongisaka nde nzela na biso, toyeba ndenge nini tokokende epai ya tata. So osambelaka bien, sambelaka bien, baprière ya repentance à tout moment, parce que mokolo eyaka eyebi te. Elakaka te, eza mpe mbila etelaka bato nyonso. Donc voilà, Michou, bacomédien baye koassister parce que ebele balingaka ye personnellement et puis ebele balingaka Sila Bisalo. Enfin, elle est aussi polie. Tu vois, elle est très polie, très respectueuse et arespectaka bato ebele. Donc raison pour laquelle tomona baprésence ya bato ebele, Bagesho, Bapiro, Fanny Masudi, Gabriel. Babi matanga ezalaki kaka moko dimanche. Melanga, non, mais matanga ezalaki kaka ya Michou ti. Elie matanga nyonso. Baipare babe mpe mwana mi akufela so yaya. Matanga ezalaki kaka moko. Nayebi te, plein namonaka bamatanga mosusu na bavideo wana oyo place leki ya 7e bagarre 77 pine 77 ayolo atelemaki lokola garde corps na nsima ya Lille mannequin, Lille père mannequin. Eyoka Lille mannequin na démarche orgueil na matanga otanga wakota likambo nini? Mais eyokana te. Normal kaka. Bastar nyonso bazalaki kaka na Ave Maria. Passage obligé avant bakende kuna, babandena na matanga Michou, Michou bougeaki. Maria kuna nayebi te, babe Gabriel moto akendaki na bando kaka aolaka nake matanga ya kuna. Nake matanga, nake matanga na problème te, yo kopekisa nake matanga. Kende te, alaki alaki dix fois nake matanga. Donc boyeba question baki obete kuna. Na matanga. Bino boya, ozo comprendre. Donc matanga ezalaki moko. Déjà théâtre ekóma yango wenge. Wenge, voilà. Bomona makambo ya sika te, surtout bamosusu boyelaka bacommentaire: "Baresi, oza mwana mobali, otiaka bacommentaire par-ci par-là." Oui. Babilili commentaire. Nga natiaka faux compte te, mpo na ya na trois téléphone, okosa mpe faux compte mosusu na oya mpe na commentaire ya faux compte. Nga nayaka na commentaire mpena na compte na nga, boyebi ke eza nga nalobi na exprimer sentiment na nga. Naleki nzela. Je suis libre. Misusu ese ozalaka mpe na mwasi, belle famille, oyo eza cope na nga na osala. Oza cope. Me pa bokilo, ma bokilo na mwana, ma bokilo ayebi ke mobali na nga oyo eza cope ya business na ye. Na famille ya Dilu okota? Nga na kati ya famille ya Madilu, omona bayebi ke oyo eza business na nga. Bon, oyo otilaka batilaka banini te ke baintercale to baloba xy. Non, kozala na mwasi, qu'est-ce qu'il y a à voir? Na mosala, non. Au moins mobali ya liboso atya commentaire ye, bino ezalaka so mwa mobali adiscute na mwa mwasi se akomi OPD, baera mpe baswana na bakarine. Bokanaka le seul garçon naswana na bafille. Jamais. Babunda. Mibali baswana na bafille baebele, babakali baza ebele ya bato mosusu bomonaka te. Ya biso nde bongi botombola mwa mobali azalaka boye te, batufi ya bato nyonso boya kotiaka commentaire wana. Baresi motema esuki na Afrique siko na mitera bi e nalingaka Baresi mingi, mais Baresi akoma moto babordire. Ocomprendre. Donc bo Boyelaka biso te, bakoma boyela biso baleçon de morale te. Voilà. Genre lokwa babiso toza bapersonne moko immorale. Non, makambo tosalaka toyebi. Nakoya na faux compte, mais nayaka na vrai compte nanga pour vous dire que c'est moi. C'est moi, voilà. J'exprime mes sentiments. Vous comprenez? Net l'île mannequin na niveau ya Bellevue Kandi, étant qu'une patronne, la patronne amonaka la akokoma jamais mannequin ya bilamba. Eza humiliation. Makambo oyo mwana biso na ye la osala, asala awa na oyo eza na 24 ans, yeba asala mannequin ya bilamba ti. C'est En comparé, c'est comparé na baniveau mwana banael, parce que bato baoya basala bacomparaison, boyobimiseli bafoto shooting oyo bakangi ye mpona kosala défilé ya bilamba oyo ezaki asisi koprésente bilamba, alongoli, Na bacommentaire mosusu asali ezongi, nini, azongisi na boutique. Au moment où sila bisalu bilamba alataka, ye nde akotaka na boutique, asombi, ameki, ekoki, alati, akende yango ndako, eza ya ye. Parce que au contraire, epa na ye, ye atiki yango esu kuna. Ye asalaki publicité. Donc ye osala publicité mpo tomona ye mpe bilamba ngo alata te. Ozo comprendre niveau? Alors arrêtez de comparer l'incomparable au comparable. Babi bacomparer pourquoi? Po tomona mpe mamsa asalaki publicité ya mafuta ya Martini. Mais mafuta eza elamba te. Sila déjà toyebi ke ye bilamba ya bavanité na ye, alingaka elamba, alingaka ye, alingaka solo, alingaka chinois te. Mona tika boye, sac nanga Ferragamo ye bouge. Ferragamo, oyebi combien nasomaki yango? Combien? Ah, ça coûte cher. Bato bayebi, bayebi, eza ba 1300 quelque chose euros. Je vois. Ozo comprendre mpo nini? Bato mosusu alingaka marque, moto mosusu alingaka bourgeoisie. Et puis faudrait savoir, l'adversaire azalaki déjà mwana ville, l'adversaire alataka déjà. L'adversaire azalaki déjà ex ya Madilu Système oyo azalaki grand ninja, grand musicien monene na mboka oyo asombela ye Cherokee à l'époque. Oyo lelo eza lokola tokoloba yango nini? Eh, likambo. Lelo eza lokola ba Range Rover oyo natambola na matanga bamichu. Babozalaka likolo. Nga na Range okotaki ti. Chris ayebisaka bi tonton. Range ayebisa mapata blé. Oyaka mana. Asangi video ti Range echange couleur ya mapata. Oh, likambo nini? Mais nakomaka mapata ngo mpe eza kaka blé, on dirait Nzambe achange kaka couleur. Mais nazali na Range nga kaka boye lokola Nzambe ya Robino Mundi asomi mutuka mpo bayeba nga kaka boye. Loboko kaka boye, baye mokolo ba. Abi Pierrot, attention, je risque de te cogner. C'est Range. Bah Pierrot mpe namonaki Abwaka lo mwa esika monene aza mpe na ya voiture blé. Le roi ya Michou, le roi ya Jérémy, donc esali mama ya bien. Bafamille mabongo basutuki mpo ya nini? Première fois bamona mama na bango abimi na mwa éclat. Babi bofinga Bellevue na ntina na soni. Tomoni makolo kitoko, alati coupe, alati Aza nde na makolo mabe te, mais omoni balibanga oyo tosomba na nzela mai. Oyo banika lokolo. Pédicure. Pam, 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 pam. Oui, et puis apakola babeurre de karité. Tu vois? Bellevue aza congolaise, le roi biso eza ngo kaka guerre moko eza ngo loyal, mais na kati ya mitema, mitema mabe eza nango te. Ozomona so mpe bayaka kocritiquer bongo, eza ke baoyebi biso te. Ebongisa wamuta TV, oza image, alors fosala bo, fosala boye. Guerre ekenda bongo ya bakomparaka Fally na Ferre. So Fally aganye Ferre na koto, faut Ferre pas gagner Fally na koto. Koto ekendaka bongo. Nde Ferre atie ingi na arena na ye. Ozo comprendre? Ekendaka bongo, ekendaka bongo. Lelo toza na bawarrior, bagaulois, toza na famille maboma, toza na les Abakouk. Les Abakouk de Parce que bato baza communautaire makasi eza baAbakouk. Bato bapesaka makambo, ce sont les Abakouk. On ne doit pas se voiler la face, tu vois? Donc basutukeli première fois mama bima mwa kitoko, yango wana. Ameka basali. Bapalpite ekomi o te, photo apamba abimi star makasi te te. Babobi babi baku bakoki te komona apparition ya Bellevue. Nana yango alobi babakuku bayoka kanda kosala comparaison ya mai na mafuta. Bacomparaison la con. Oh yaya, sila déjà toyebi alataka, eza bilamba na ye. Ye bilamba alati eza ya Rachel Top Model mpe ayida moto amemaki. Kaka osilisa, alongoli, azongisi yango wana, akokende yango na ndako te. To respecte bato oyo balataka. Elobi nango mpe asona papa Kadioma basala publicité moko na ya Jésus le Rock. Olakisanga kolata, olakisanga na président Bodo, olakisanga forme, kasi olakisanga kolata te. Banga moto alataka mpo sila alataka marque. Omona bele aosala makambo yango esimbe te. Oma te talongo akokende ete nga kweya. Ozo comprendre? Démarche yango mpe ezosimba te. Eh, démarche yango mpe malonga te. Nyonso balingaka kofinga Sila, nyonso ezonga yango epa pe. Maboko nyonso bafinga ezongelaka bango. Sila atya tioko te, aza moto ya famille na ye, eza bato ya pembe. Abanda pembe ti lelo, ti tomonaka ye. Pour preuve, aba bazala na groupe Simba, bando obenga basila ya pembe, mwana makelele, bando obenge ya ya mwindu. Mwindu. Sikoyo oyebisanga, Mais la beauté, elle est relative. Na likambo oyo Eza moto mosusu alingaka basi ya pembe, moto mosusu alingaka basi ya mwindu. Le goût et les couleurs ne se discutent pas. Donc voilà. Mais vite fait, Barési balobaka toujours, ata so bosololaka te na bato, moto aza na moninga, so moto akufeli papa to akufeli un première degré to aza na matanga, koassiste moto elobi te ke tozongani bacamarade. Tomona un moment, un certain moment, tomonaka Aida mpe batraînaka mwa mingi na Michou, mais na matanga ya Michou, totika komona poste ya Aida te, tomoni mpe présence na ye te. On dirait baza so ya bon terme te, to mpe lecture nini osali wana par rapport? Ben, je ne sais pas, hein, si bazala so en bon terme, toto babebana ou quoi que ce soit, je ne sais pas trop. So babengaki en privé, je ne sais pas. Soki mpe apostaki te, nayebi te. Et puis naza mpe na besoin koyeba te, natuni mpe te. Bango déjà bapostaki, c'est bon. Bango déjà baprésente bacondoléance, c'est bon. Bango mpe baprésentaki te, c'est bon. Tant mieux. Koposte to koposte te elamisa papa mbembele te. Donc normal kaka, voilà. Voilà, tout comme ça, on a un sujet matanga te ici, tokuni da papa Mbembele, tozali na tozo ma réalité. Parlons un peu ya film na biso aussi là, les temps, les temps qui film oyo ba ba personnage ezalaki ba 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 batiaki bato basenge na esenge esika esengeli. Tomonaki mama Karine Pala, tomoni mama Ebakata, tomoni Sila, tomoni Mimika Bongo, bato baki mo ebele ebele baincarnaki rôle wana. Leçon nini to mpe na makambo nyonso oyo osila te ateyi biso na les temps, baréseau koloba neti? Non, na le temps eza que na vie kozala apprécié te, faut laisser le temps au temps. To mpe CG Oxygène azalaki incarné rôle ne kitoko. Oxygène, hein? Ye ndaki nganga ya aki maître ya Karine Pala, voilà. Donc tu sais, lelo ekozala Chris, lobi eza Décarré, lobi eza Barisi. Vu kozalaka apprécié te, on ne sait jamais. Lelo Barisi aroule voiture, mais lobi ekozala moto mosusu. Muku avaki epoto, bato ebele bakenda mpe bapoto ti oyo mpe baganga basiama, mais lelo eza su bango te. Ozo comprendre? Lelo mpe moko akei, moko apa akokende te kakia bando tya mpe Décarré to Barisi mal à l'aise. Peut-être ayebi te, lobi nga mpe na oya mpe ko mpe poto ya sika, ozomona. Donc pour dire que vie même, nzembo Fally ayembi, botikelanga temps. Temps, voilà. Eza, c'est très important. Likambo mokili eza likelemba, lelo yo, lobi ya motu. Elo ebomi Karine Mpala, azalaki lokoso, azalaki envieuse, enviaki nyonso, ezalaki ebaka ta ayibi, ebaka ta makolo, ebaka ta mpe azalaki na vie de prière te. Ayo oyeba vie de prière na suka, ozomona. Donc oluka koenvie, tala sikoyo na suka na nzungu ekwei, babilongi ya bamimi ebimi ya basila. Matériel kolata yaki olataka elamba na télé. Donc, eza la condition. Oso omeka elamba, idée wana euti bango? Faut pas travailler. Ozo comprendre te. Eza makambo ebele mpe elekanaka mpe na parce que mams aza anti plagiat, ye asala baréalité oyo eza bafe ya oyo ezoleka, baévénement. Mais par exemple, maloba moke, en fait nayebi te oyebi kaka anti plagiat wana, parce que na réalité place batongi elamba, place bamekaka, amekaka kobalola yango, komeka elamba na atelier te. Ezalaka. Ezalaka te. Te, eza baplace mosusu. Basala kuti essayage yango, bamariage avo bala. Te, eya de atelier ya atelier. Bato mosusu baa bacondition na bango. Moto mosusu ozwi elamba, akei komeka na ndako. Peut-être place akomekela eza te, okotika ose déshabillé wana te. Continue non. Moto moto aza bacondition na ye, ndenge apesa na établissement na ye, ozo comprendre. Tomona moto mosusu mpe abengisi yo ye ntina ndako, bosali essayage epa na ye na ndako, atali api, bobongisi soki obongisa. Mosusu mpe okoya mpe na atelier oyo mpe omekela kuna, mosusu mpe bakoya na ndako. Donc edépendaka, c'est vice versa, tu vois. Donc et surtout que même ça a honoré la tantine, atelier na ye wana, la jeune fille wana oyo aza en même temps sourde, en même temps muette, alobaka te, ayokaka te, mais atongaka très bien, bamettre en valeur kolo atelier wana. Donc pour dire que mam fo Nzambe apambolaki kaka ebele, apambolaki kaka ebele. Et surtout que le temps esali 1 million de vues. Donc sb toyebisa bino ezalaki signalé, mais gloire à Dieu, tobundi tobundi, tala nde lelo chaîne na biso ezongi na bavue nango ndenge ezalaka. Botiaka toujours mopepe. Bachaîne na biso ezalaki ya moko tomotamaka un jour 33 K, mais lelo tozongi ba un jour 70 K, 80 K. Eza elonga, eza grâce. Donc voilà, c'est un peu ça. Komona mpe lelo mpe tolobaki bacadeau nyonso tozwaka mpe. Topriela yango, peut-être Ebakata peut-être mpe na vie de prière te, bayelaki robe wana. So azali na discernement, azwiki robe, atie na nzoto, yango ezalaki cause ya koyiba. Elamba nyonso nga baotokabelanga bilamba ti nayebisaki yo, tozali na oti elamba nyonso so bakabeli yo, parfum, elamba, tout. Merci mon prophète Eli Lutumba. Afin de porter quelque chose, il faut d'abord prier pour ça. Osambela mpo na yango nde tosambela mpo na biloko kolia. Moto akoki kaka koempoisonner kaka na biloko kolia te, même na elamba ade kaka kabeli. Nga nasambeli mpo nango et puis olati. So osambeli te, baoyiba makolo ti tande bayibi Ebakata makolo. Ebakata bizongisa makolo nanga. Mais nasepe na elo mo Zoom Star Sabrina Zoom asali na TikTok, atie bavoix, omoni tosala bafilm ya Nollywood ya français. C'est kitoko idée wana mpenza. Bébé Yann, faut naoluka na video yango, toillustre yango awa. Esali mama na kitoko. Bébé Yann, tozwa idée wana mpenza, esala mama na bien. So mamsa akosala so troisième chaîne, ezala mpenza SB French. Bafilm esila ngai na basali yango so bongo, ebakisaka lara na kati ya compagnie. Sabrina kaka batravaille ka bavoix. Sabrina asali tous les deux voix, asali voix Ebakata, asali na voix Karine. Remets-moi mes pieds, toi, toi, remets-moi. Donc ebimi lokwa moto otala film ya Nigéria nde totala banollywood, kitoko na image kitoko. Toi, arrête, arrête. Bo bafrançais bango bavoix wana esa siko bien, esa ke bacommunauté mosusu oyo bayokaka lingala ti ya baafricain basala nini, batala net, par exemple bacameroun, bameme bacôte d'Ivoire, esala biso su mama na bien, ematisa mpe. Kaka komona mpe nde mpe rôle mams atiaki mpe, atiaki mpenza Karine Pala, azalaki mpenza na kati ya sieste. Tomona mpe na accoutrement Karine Pala, surtout aza mpenza modéliste, aza styliste, alati Casting ezalaka bongo. Ebandeli ti suka, elle était vraiment dans son assiette. Casting ezalaka bongo ti ababi casting. So babi film oyo esengi journaliste, journaliste bo biso joue nde nini na Mamundele contre la philanthrope mpo esengaki faut journaliste, journaliste, faut mettre la réalité. Donc c'est un peu ça. Ok, voilà, merci beaucoup. Bah, les temps, botala les temps. Le temps déjà ici. Botala yango lisusu, botala mpe kuna la orpheline mpe ese bandi na kati ya les baku de SB. Voilà, comment on appelle film orpheline les Napesi mpe prophète Samuel Mbote ya kotala nga. Prophète Samuel, je te relance tout à l'heure. Bambote ebele place oza, donc ba big salutation na ye. Voilà. Voilà, tomoni film mpe ezo okota déjà orpheline, un mot déjà par rapport à orpheline. Oui, film ya sika déjà, bato baotala yango, ezoke déjà mama na bien. Prophète Samuel, napesi yo mbote, nako relancer tout à l'heure na kati ya les abacook de SB. Bacontinue otala bafilm na biso. Orpheline eza wana, eza suka na film. En tout cas suka na film. Bino mo bokomona deuxième épisode déjà batieli bino, botala. Et puis kala te, film ya sika na kati ya SB oyo bokozwa basurprise ebele. Na dévoile to na bomba. Bah, c'est pas ça. Oui, basurprise eza. Décor ilonga déjà azala kati ya film na biso ya sika. Oh, a tourné. Donc voilà, ouais. Ok, a tourné na SB. Oh, a tourné te po ani sila aza ya na ye. Sila ya na ye. Baza bona problème te. Batala problème moko te. Contrairement à ce que les, choses disent, les gens disaient que peut-être Décor ne jouera pas si la tête. Pourquoi? Parce qu'il y a trop famille. Mais non, même pas. Décor aza artiste, aza artiste ya motu te, aza artiste ya bato nyonso. Et puis na kati ya SB, Décor déjà joua. Donc voilà, badécor baza kaka baartiste moko très conscient, bacomprendre bagesho, badacosta, bacomprendre ke wana ya na biso, faut tosala boulot, faut la ekota parti par-ci par-là. Donc voilà, ya Jimmy Bela oyo napesi yo mbote, vial baye kuna benge lelo na se rappeler. Donc soki tosise. Kotourne na ye kata SB etourne nango bato te, kocréer mpe baproblème te nde créer bato misusu. Tocréer neti nani? Tele kocréer bato misusu na part famille libota wana ke décor mpe. Babolole kaka nde moto bapanika ti bamama étoile kaka minzoto ye kaka nde moto apanika. Le reste est normal kaka, normal, esika eza te. Voilà, tout le lisolo Jérémy ozo régner dans les réseaux sociaux, tout le monde se pose des questions. Qu'est-ce qui se passe entre Jérémy et Karine Mado? Barezi base na biso ozwi ntango kolanda makambo ekoleka na réseaux sociaux oyo babi Karine Mado abwaki Jérémy bacheton. Après Karine Mado asalaki sortie médiatique bongo epa mamo international koexpliquer bato ke basolo na Jérémy, ayokaki mpe na biloko bato misusu, yango aboni kotourne na Jérémy, batraité Jérémy ki ayiba bango makolo, Jérémy garçon akisi koyoka makambo wana nyonso. Qu'est-ce que tu peux dire? Ba Jérémy Chabani déjà manga comprendre te na mokili. Soki mwa moto akomona mwa élévation ekomi kisi to koyiba makolo, moto mpe apekisi moto mpe kosimba kisi te. So bino mpe boyi place osimba kisi. Mpo babike moto asimbela mpe Jérémi kisi eza maadada. Mais motu nyonso na mokili abotama na mwasi ti. Yo mama bino aza ti. So bino bamama bino mpe baza envie, basimbela bino mpe bakisi ti. Mpo mama nyonso alingaka réussite ya mwana ye. So maadada osimbela mpenza Jérémi kisi, maadada asimbango su bien. Ozo comprendre? Donc baéviter lo eleki entre bakarine, bacardozo, bamemi ka bongo na Jérémi, eyaka kisongisongi. Kaka bacomédien entre bango, kaka kisongisongi, baye balobi awa, baye balobi awa, baye balobi awa, baye balobi awa. Ebandaka epa bakarine te, euta déjà mpe baminata, son père na bamabidi bandomona bango bando tourne susu te. Ka makambo babe elobi, oyo alobi, oyo alobi, oyo alobi. Non, Karine soki akoswanisa Jérémi to akofinga Jérémi, bon, eyebi ka makambo na bango mpe baweleli mpo nayebi mpenza détail makasi makasi te. Mais le problème eza que oyo nga nayoki mpasi, Jérémi aza mwa mobali. Karine, fallait pas traiter Jérémi de kizengi. Par respect, Karine aza na mwana, abota, moto abotisa eza mwa mobali, moto atuta ye biloko, atya ezemi mobali. Par respect, Jérémi aza chef d'entreprise, ozo comprendre? Amemaka bato voyage, afutaka bato chaque fin du mois. Ozomona, tokoswana biso, mais tozalaka na baproblème déplacé te. Et puis Karine abengaka déjà Jérémi kaka kaka. Na swahili eza lokola yaya nde dada. Kaka eza ya mobali, yaya mobali, dada yaya mwasi. Dada yangu. Ozomona? Donc ata mabe boyokana, ata soni bobengani, ata bosolo, ata na swahili to na monoko ya mboka, bobongisi. Moto azoya otya bino zizani wana, ata motu te, kisongisongi par-ci par-là. So aza na otshaka tshaka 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 tshaka, ayoka partout, kaka kolobaloba kitoko te. Jérémi aza responsable. Mais bareto okendaka mpe na tournage ya JS Production, balobi Karine alobi azondima makambo bayebi se. Pourquoi? Parce que na tournage na ye mpe babandaka kotonga comédien moko boye na présence ya trois bana Jérémi. Donc so Jérémi atongi nango lo aseka te, parce que Jérémi atonga bato na tournage. Donc na tournage ya Jérémi, bakombo bato etangamaka. Kotonga eza problème te nde carré. Kotonga eza kobeta lisolo ya moto na absence na ye. Nde kotonga ti nde tofandi, tobeta lisolo atani atani, aza te, totongi. Totongi, voilà. Soki oyebisanga ere Karine amona ebongo mpo wana aloba yango te banda kala. Ya zela, eske oya baye otonga ye nde po ebima? Non, batika babilo mosusu, botika kotya bato na bambara de choix. Boyeba te botelemela nani, bolobela nani, botikela nani. Tu vois, Karine aza motu nanga, tosololaka mpe pas mal. Jérémi mpe aza motu nanga, tosololaka pas mal. Alors faut koéviter certaines choses. Ngaka place nango telemela, elle pourrait beau se fâcher contre son grand frère nde abengaki kaka bakotraiter Jérémi de kizengi te. Jérémi dirige des personnes oyo baza baadulte, ba Yves Mokana baza mikolo, peut-être batutaka mpe bafi mpe ebele, peut-être mpe maboko balanda mpe sa makolo mpe ya Yves. Babiko Yves ekomona kanu mpe eza. Ozomona? Passant kaka. Ebele mpe balanda sa makolo ya Yves, basa makolo ya bagatuzo, basa makolo wana baaka na bathéâtre wana. Likambo ya kotuta oyo. Ozomona, bozwana botuta na bosala na baplaisir, botutisaka ya mwa bambembe, botutisaka mpe papapapa, babiloko nyonso. Okotraiter moninga mobali de kizengi te. Par respect, aa chef d'entreprise, aa mokolo, agéraka bato. Jérémi na propre frère na ye amema mama makambo Dubai. Lelo bacomédien ebele bavoyage te, ata mboka libanda balongola complexe mpo mama Olive Lembe moto wana amema bacomédien liboso badubai wana. Mais Jérémi na bapropre frère na ye amema bacomédien, bapapa Alain, bato ebele oyo lelo YouTube eza copte. Biso nyonso Nzambe apamboli biso, apesi biso YouTube oyo ezaki biso tu fo toluka mbongo wana. Mais ebele bakoreproduire te po ani? So eza facile. Nayebi te carrière Jérémi abanda théâtre na carrière ya Madoso na aza na expérience avant. Mais Karine kutu fo bango bazala na baavantage, parce que bango basi bana mbuma, bana eloko ya plaisir. Mais babi na kati ya likambo ya Karine ya Mado na Jérémi, kombo ya Kevin eye kotanga mami. Babi Kevin nani? Kevin Sidney. Totalaki miso moko Ibutu asalaki, abi moto akopelisa moto entre les deux côtés eza Kevin. Pourquoi bauta kokanga Kevin Sidney moyibi awa ya mbongo ya maswaku, atika kosala sortie médiatique te? Tomoni kaka likambo ya kisongisongi ye wana, mbongo koki kosala émission epa na Congo Lisiba. Babi réaction ya Jérémi ya Kevin eza mpenza. Pourquoi quelqu'un qui connaît la chose bakomemisa Exaucé Kiala kolo ya pamba koyoka likambo modèle wana? Te, Exaucé te, Exaucé nayebi te. Bamese babi songi Exaucé mpe songi songi koloba mpe eza na kati ya mwana wa makasi. Bon, nayebi nanga te. Même mpe Kevin mpe kisongi songo nayebi te. Mais makambo ebele mpe elobamaka na ndako ya Arline Woko. Arline akosaka makambo. Makambo Mais bakombo eza cité. Makambo ebele nga mpe nayokaka na ndako ya Arline. Makambo ebele moko a témoin. Oh, botya ete eyaka mabe, eyaka na bapreuve mosusu ekozala yopanza théâtre. Silama ya na parent. Nga oza makambo ebele nayakaka, nayoki, nabetisaka mpe kaka makambo ebele. So mpe babi mpe Kevin aza na kati, oui, mpo azalaka mpe na baArline, bango bato nyonso ozomona. Mais so pene eza Kevin moto apelisi moto to ye moto atieki songisongi, atika, aza mwana pasteur. Omona de la part ma pasteur, puis de la part asaka mpe théâtre, atika bongo. Yango nalobaka, mwana moke na makambo ya mikolo fo kosilamaka, mwana moke na makambo ya mikolo fo kokangaka mbek, kokanga mbebo. Yango nagangela mwana na Samira, Samantha, place mikolo baza kongi kaka koloba yango ozipolo, tu vois. Donc so eza bongo, balukaka terrain d'attente, parce que Kevin abengaka Jérémi yaya na ye, Jérémi abengaka Kevin leki na ye. Ozomona kisongisongi eza bien te, surtout na bana mibali. Biso bapesa biso oyo mpona koboma makambo. Mais Arline azalaka une personne fausse te. Arline a vrai. Nga mpenza, bacamarade na nga misusu toliaka na bango mpe tosekaka na bango. Yango omona babinemi mosusu nakokanga ngo na betikala bongo. Ba Arline afandisaka, alobelaka bamakambo bato mosusu baloba. Ah, normal kaka, normal kaka. Naoloba ngo en plein TV. Ah, tika biso, normal. Ah, Omona. Normal. Naoloba makambo en plein TV. Je sais de quoi tu parles. On a bien ozo normal kaka. comprendre mpona oyebi so ke Ah. eza makambo, oui, mpe eza makambo vrai mpe Arline asumaka bien. So otuni, balobi loba oui, ngambo nalobi, benganga, et puis ezala vrai. Neti nga moto lokola botonga nganga kilo lokola béton, pourquoi? Et batonga. Kilo lokola béton. Mura nde pepele. Oh. Baloba ngo na ndako ya Arline. Ozomona? Nde bokesa batravail na nzela. Ka travail kaka okoki kosenga na balabala yango lokola miyibi, biloko ekitisa bato personnalité na valeur. Bakabela amour mingi, babana bakabelo te. Oso bake na mur ya travail, mur nde baozwa bozwi ebele. Yo Na ridicule. bozwi yango mpe namona ata moto atongi de immeuble na bozwi yango aza te. Yaka ya supu. Ya supu kaka, bapashe yango bayeka bafibifibi, esili ti. Arline awa naoloba na Arline témoin. Alobelaka ye mokilo me boya bosekisi nga ti awa. Hypocrisie yango abenga na ovivre su na semblant te. So oza na sani, otielaka biloko na ndako na otyango na nzela train. Mais ko abe kama Epasola babi mpe yango. Karine Amado na bacommentaire ekozonga babi bana Karine Amado bapesa yaka trophée na Bellevue Télévision. On dirait basource baprogramme ebanda mpe wana. On dirait ntango bakomaya kokende Bellevue TV mingi, bakomaya koimpliquer makambo mingi, mpo babi so ozokende Bellevue TV, okoya na kati ya GST. So oza na GS, okokende Bellevue TV te. Koyoka mpe likambo wana, bacommentaire ekozonga mwa mingi. Okoloba nini na dossier wana? Ba etalinga te. Bo batrophée eza batrophée malonga, batrophée manzanza wana, trophée non reconnu, bato bayebi yango te, eyebani ata na structure moko te. Wana eza trophée malonga. Oh, batrophée manzanza wana, trophée esengaka bato bafandi, basage nde nzonzinga warde ya epakata popwani mpo motema mabe eleka. Babi c'était à remporter 10 trophées moi en classe. Bamérita ti. Moi en classe na bango asepelisa moi en classe na Batrophée bango. fo tomona bavie na biso, baproblème mokili nde basalaka mwana mboka baye tali ya mabe ya mérité. Bato batali mpe na travailler, c'est bon. Baresi azwi dekara azwi, c'est bon. Oyo batrophée nga mo baresi nasali na mpeka baninga na nga ti. Ka entourage. Ka baninga kaka ya bibosha, ali ya kozwa ete ya kozwa bongo ti. Mais kama koyiba makolo baresi to bano likambo ma vite fait, kama koyiba bato makolo koyoka. Nde bayiba yebaka ta. Nde bako ne bayibaki bakata makolo. Comment ne bako marteler que Jérémie akoyiba bato makolo? En plus babi la plupart entourage ya Jérémie bato baréclamaka kaka ke bazomona, bazotalama te. Soki okomotrama na Jérémie, okomonana te. Mpona babi mpe il paraît que Cardozo mpe na Jérémie bana mwa nungunungu, banakata nungunungu mpe komba mimi. Non, ebimi boye, balobi il paraît-il Cardozo, Mimi Kabongo na Kari Amado bazali so na tournage. Ale bakoti na chambre, balobi lobi lobi. Soki motu moko atelema wana so mpe na kati ya sa mbetwe, soki mpe nani nde le miroir des oreilles, ale ye nde moto aya amemeli Jérémie. Ozomona makambo ezalaki ebele ebimi. Te, babi mpe bongo, babi explication mpe mosusu. Babi ke bazali na kati ya tournage, balobi lobi, balobi ntango bazongi, moto azongeli soki oyo Jérémie ezalaki soki Karine ya Mado. Karine ya Mado alobi makambo eza mpe kaka trouble. Compliqué na Na makambo ya Yves eza na kati kuna oso balobi yo te. O Jérémie akoma na kisi, kisi ya nzinzi. Mais so so Donc Jérémie aza mokokoli ya manga. So bafilme, bafilme surtout mango etela banzi so botambola, bato nyonso fo balanda ye. Bamundu moto aza na bakisi na ye, motu mpe apekisi moto osimba kisi aza te. Bato balingaka Cardozo baza, bato balingaka Mimi Kabongo baza, bato balingaka. Babi mpe monga Jérémi so bapesi yo kowelela kolia te, faut otya wana église nde babi na chambre babandelo bamakambo biso bape mwa. Dollar ya Satana na dollar ya Nzambe ezalaka te. Nyonso bachange yango to moko na bona place moko. Toki ochange 100 $ moko, babi oyo eza ya Satana, bakomisi yango dollar eza ya 28 te, oyo tokomisi yango 30 po eza ya eza ya Satana, ya Nzambe nde 28, jamais. Yaka dollar. Yaya, tosambelaka, kisi mpe eza permis mpona motu nyonso. Toi libre, faut oyeba ke bato ebele, tu sais, être grand, c'est savoir supporter aussi l'élévation des autres. Ok, c'est très bien dit. Tanya Mabedi, masa na biso koa koa, combien de personnes bafinga yawa? Ozwi lile monene ya tola mapeka solo, mabele solo, azofinga mwana na biso Jemima o mabele eposo ye mo, mabele solo, atombola graisse ebele na nzoto lokola nga. Tanya Okapi mwasa bajoi boye, mais lelo tanya komosaka na avion po nini? Eza likambo ya temps. Bon, avion mpe atanya akendaka osala commerce, bandi akendela yango Britel comme daki osala repos. Ah. Normal kaka ye voyage yango. Ozo comprendre? Yaka Mpe commerce. Kanda akende boye, bomaka pan elo moko ebeta boye, tanya mpe atemi wana na Tour Eiffel pan mpo mpona eza temps quatre fois Chine na batani pam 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 pam. Biya Chine yaka mwa likolo, visa kukoloba te. Mobali akani, mwasi akani, abruti auta kosala video moko, alobi ofo kozala na mbongo ebele mpo Chine biloko boye boye boye. Donc eza messe affaire te, bezalaki ta na ye. Lobi ekóma dekare, lobi eza barise. To se limitaka te na vie. Surtout ça. Nga na oyeba l'époque likemba, tofanda epai ya koko na biso ya Salongo na ba e Nzambe, nazwa ata ndako, nafuta ata 30 $. Omituna 30 $ yango, bando ozwango ndeni mpo futa? Mais lelo yango ofuta mpe ndako ya plus de 300 $. Ozomona eza temps, eza ngolu mpe grâce ya Nzambe. Mais nabandaki mpe na ndako wana te, nabandaki mpe na ndako mpe après moke, peut-être 50, 100, naomata, naomata, naomata ntina ko mpe lelo nayeba te. Un jour okosomba mpe voiture na vie, okonte mpe mbongo, voiture mpe ekomi ya yo. Mais na konta mbongo, nasombi mpe voiture. Nayebaka mpe te un jour mpe nakovoyage na bimi mpe Congo, nake mpe ata kaka ngambo na biso ya Braza, mpo eza bato mosusu ata Brazzaville mpe. Ayokenda Braza, ata Matadi bakenda te. Ozomona, mais nakenda, nakenda mpe ata mwa Boma, mwa Mwanda, nakenda mpe tika Binda pembeni ya Angola. Osanti ça va quand même, eza temps. Lobi lobi mpe awa obomaka pa, nake mpe Chine, natania nabanda mpe business. Akokota noka Chine yango. Nakota kaka. Aona na makasi te, ah. Et puis le pa omamema mpe chasa noir nde bamema boye. Oui, na moto. Ah, ok. Tani abi bakuki baza kuna ebele, bamama Nicole ya Canada na pie mbote, basunga. Basungasunga. Nazotambola kaka wana, naki omona lili betelaka na eloko oyo, lili na Chine, aloba lingala. Mais faut kebe Britain pa Neymar akenda Britain na Chine. Ye moko aclasse nga dressing style. Tosoma biloko nazoyena o Britain. Ye moko aclasse yo. Wenza bamona likambo. Akobeta bibeta papapapa oyo bateni de voyage eza ti mwa valise mwa azeke te, sac na kaka Ferragamo, 1350 €. Yo lalika na Ferragamo wana. Etemi wana. Mais yaya. Mais parce que tokoma lelo mpo tokanga to sujet, tobaka Jérémi lelo aza victime ya succès na ye. Jérémi, baoka basala ye makambo oyo basala Sila Bisalu na bacollègue. Alors Jérémi, zala sage et prudent. Ozomona, botika bacampagne ya déstabilisation et surtout ke boza baadulte. Cardozo amasa nanga, tosololaka très bien, mille esprit. Mimi Kabongo, n'en parlons pas. Karine Yamado, tokopéraka bien. Donc na likambo baotya biso kaka na équation, tokoloba nani aya mabe te, nani aya malamu te. Alors bobongisa kaka. Jérémi a frère na bino, ebandaki mpa Aminata, son père na Mabindi. Ozomona, donc Mabindi na Mabidi. Mama ye Mabidi na nani, Mabindi na Ah, Mabidi. Mabindi na Aminata, son père, ebandaki mpe kaka bongo si baye obongisa. Donc so mpe mwa froideur moko ekoti, totika baya mikolo bakoki koarranger, tu vois. Mpo Kari ya Madonna, oyoki na audio moko alobi kuna epa mamo oyo tofanda kuna mikolo nga, video wana nasalela ye te. Mais namoni audio mosusu asali, nalobela yo double discours. Double discours. So oza besoin olobela mama Jérémie, bengaka Karine, tofandi tantanta, mpo Karine mpe akenda mpe mamemame na ya Gabi ti aniata mpe ya Gabi, ekenda mpe ya Gabi mpe areplika et tout et tout. So oza besoin attaquer maman Jérémie, yaka maman Jérémie, oloba boye boye, ba bosali guerre yango nde bosala na ba Naomi Barcelone. Basalaki na Naomi. Oui, basala guerre na Barcelone, basala baka ya babunda na Karine. Encore Barcelone mpe mutu te, mutu batala. Ebeba. Babundaka balizaka lume, bayebi makambo oyo wana. Karine aofutela na Bandal likolo, Barcelone mpe na Bandal. Abi Karine obeto, baobunda, bawelela so na Top Vision. Mais koyoka mpe lelo, tovanda, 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 tozela, tomona libala ya noko Sudiata abala. Tobakotina baquestion: Sudiata oke poto te, Sudiata oke poto te. Mais tola, tolami, tomoni version ebimi na réseau sociaux, babi ke mwasi ya Sudiata akóma na ye lililele na mabela mabela, akenda tute na Belgique, yango kuna, yango libala ya Sudiata ekufa. Koka bavérité modèle wana, libala soki ya Sudiata lelo ekufa, eza mpona Bellevie. Koyoka mama modèle wana. Etalinga te, yaya. Ngako biloko ya mungu ebele naliaka te, po ezaka likambo ya mungu ati mai océan. Yango keba na moto ozomona lolemo esali pembe lokola alie mbika. Olandela lolemo na mino, ah oyo, ah, so esali ba jaune, jaune, jaune ebele. Lolemo, lolemo ekabola mabala ebele. Tolali wana kaka mpo na lolemo. Sudiata baboya ye, lolemo Sudiata baboya akenda ye. Poto te. Eh, mais c'est ma papa si, hein, tomoi mpe moko aye na Po motu lokola asaka tola aonika Bellevue bavérité moko selon Bellevue, okasa lokola saka okotele. Baokotele orke, baoniata ye, baopote babêtises ebele. Sans le savoir. Aolakisa biso ndenge belaka mpenza lele. Donc bêtise, nga mutu lokola ngai balingi bavie. Nga mutu lokola ngai, so nazali Bellevue, fo abengana Sara, kolobelaka makambo na nga susu te. Mais tellement ekiri na bango nyonso, baza na bango bato moko mayele mpenza, ekoka koka mpenza te. Bango bamona kaka ke Sara odefendre biso, ke Sara otya bino bacuki, aonika bino biloko. Sans le savoir, akotola chobo égal bi. Abeta bango mpenza biloko ya bien, bien calculé. Masasi, masasi calculé. Pas attiré awa ya batouche, ya batouche yo nono ya oloba eloko moko peut-être ya awanga na yango. Nazoba Remi ayebi okoma te, olakoma Belleville, akoma Belleville, Belleville, Belleville kanda. Eh, mais Remi, toboki baaudio biso ebimi so aza kotumisa. Ayeba kokoma te, yango asalaka baaudio. Te, wana. Aza bourrique, aza analphabète. Akokosa mwa bana bato batutana. Aza mayele te, analphabète, ayebi okoma te. Mais moto ya liboso oyo manke bato barespect. Azolela na bolingo. Ye ayokaka nde basoif pamba, lile kovo, lile soifeuse. Lile soifeuse. Osa nzoto eza na mwa mwasi wana, ndenge mwana Marie Jeanne na bakenda bapartous. Bakutana mpenza. Omoto bayaka mikuse, les oiseaux de même taille bakenda mpe partout, okoka bango. Po Marie Jeanne azali copine na Samira, amakaba nde azwi. Lile kovo. Reminia. Bakende partout. Remi Mora. Remi Mora. Remi Mira. Bon, donc on suka déjà. Remira. Voilà, donc on suka. Dernier message na bato batali biso oyo tolobi te. Non, bobo mamoto dozo yo a master na nga, tu es ma sœur. Mais tu sais bien na silence ya Cardozo, Cardozo juste preuve du contraire. Kasi te, ezala bongo na ekiri te, baobimisa sikoyo Karine. Karine keba, Karine keba, bakosimisa touche, kosala bongo te po alo baobongisa, po eza oyo rando ekende yango mosika te, babongisa na bango. On dirait mpe na Jérémi na baproblème makasi, po tomoni mpe Cardozo akomi kosoutenir Charlie oyo aza kobeta Jérémi bacharge na télé, awa kobeta Jérémi bapique na télévision. Babi Cardozo akosoutenir na baposte, komona eloko on dirait rando eza makasi, eza résistant. Ba nayebi te Charlie. Omona ye parti. Namoni yango te, mais Charlie soki osala carrière na ye, asala carrière na ye, avise kutu de Jérémi te. Au contraire, ekorisquer kitisa ye. Asala carrière na ye na ye moko, aévolue. Mokili oyo eza ya biso nyonso, ozomona mokili eza ya Nzambe. Lobi lobi Jérémi abandaki kotravaille pa ya Bellevue, bayebaki te ke Jérémi akoma oyo akomi. Omona Charlie mpe alekaki pa Jérémi, peut-être lobi mpe Nzambe akotombola ye d'une manière ou d'une autre. Atika kocalculer plus Jérémi, cible na ye ezala Jérémi te, e osala mabe. Omoni Cardozo, botya na se Mimika bongo, Karine Yamado, Kevin Tiney, botya na se. So oza songisongi te, botika boboma moto, ekosala bien, mpo bakomba bato eza mpe ebele ebele, alors ekosala pas trop bien. Ozomona bakombo eza ebele, bagrâce luzolo na kati, makambo ebele ebele, tomema o boye, tosala boye, tosala, c'est pas bien. Kanya mpe kama aza kuna, donc. Ebukanya nde ezaka asa makolo, onzo so mpe atuta deux filles mwa maboke, so trois filles, so quatre, so cinq filles. Secret. Ka bafille wana mpe mosusu babeti mpe lisolo so mpe ndenge nini, ah. Batika mpe Ive, aza bavie na ye, aza basi na ye, soki mwasi na ye. Donc eza yango kutu eloko ya grave mpe te, eza kaka balesondi mpo motu mpe amona mpe bolumba Ive yango mpe tomona te. Bafille yango mpe batuta baowangana na bango, bandimi na bango te ke eza nga to nga. Alors batika yo okota makambo ebele ebele. Ive osala vie na ye, bafille na mpe basala vie na bango, et puis la vie continue, hein. Voilà, tout comme on déjà badédicace tout mot de la fin. Na bato to balingaka biso, mot de la fin: tozala uni. Botika nano baguerre. Guerre oyo biso toyebi déjà ezala na internet, ezala bongo. Bocompliquer badossier te. Banouveau dossier. Banouveau dossier ezotya mwa trouble na motu et ça va pas bien. Alors merci na Yannick Chamba Godson, merci na Malik Arafat, vie nanga Wuli Claude Jama na Londres, ya Jimmy Bela ou Yaya Baleki, ya choisi Matata l'ange céleste. Merci encore na Willy Moucheni Lini, le véritable code mondial, Yaya Baleki. Merci na mama Igeto Kamazi, merci na Julio Mwanamputu, Ronald Boman Masananga, Mimi Ndume Ndume ya bamimi, Christelle Lina ya motema yanga, Christelle Lina ya papa Pedro, Fabrice Mukenzi Masananga, Rokia Kamara, Destiny Ondongo, Alima Kamara, mère boss, Jérémy à la merveille, Shekina Vumbi, Gaël Fundumena, boza mpenza ebele. Masalanga Clavi Ngale, Clavi de Dallas. Clavi Ngale, Clavi de, eh, Clavi de Marco Dallas. Ngale, la Marco Clavi de Ngale, Dallas. Clavi de Dallas. Barré Clavi, hey, libisa problématique, napesi yo mbote. En tout cas, mpena na problématique te, na pene église au milieu du village. Yo oyebi nga. Oh, yeah. Donc voilà, merci. Numéro eza affiché, bobenga, baremarque na suggestion. Merci na Chris, merci na bato to batali biso, merci na yo. D'ici là, portez-vous bien et bon de programme sur nos différentes chaînes. Au revoir. Au revoir.